Ezalaka mateyi ya liboso mpo ete moderation yango nde moto ememaka biso na kokota na profondeur ya liloba Nzambe. Nabondeli Nzambe ba mama. Nzambe alola Nzambe bikamwa Nzambe ya Abraham ya Jacob ya Isaac le Dieu créateur le Dieu tout puissant le roi des rois le prince de la paix Nzambe alliance oyo yo osalaki na Abraham yango wana biso mpe toye kosala elongo na yo na tongo ya lelo Nzambe Yawe toye maboko pamba nayebi ke tokotondisama na kondima mpe na nguya na yo Yawe utilize monoko na ngai ebebisa te kasi etombwana na kombo na Yesu Masiya amen. Amen. Amen, amen, amen. Lelo tozali kokontinue kaka na mateyi oyo mama Ana ateyaki lobi ya alliance. Alliance elakisi boyokani. Mbula ya sika, makambo ya sika. Yo oyo oyokanaka na Nzambe te, ozoyokana na Nzambe na 2023. Makomi na biso ekutami na mokanda ya Genese, Genese 17 na verset 7. Nazwi kaka chapitre oyo moko mpo na epesa biso ntango ya kodevelope, me bachapitre ezali ebele na nsima. Genese 17 na verset 7 Bible elobi boye: Nakobatela seko boyokani kati na ngai na yo mpe na bana na yo nyonso oyo bakoya nsima, mabota na mabota. Nakozala Nzambe na yo mpe ya, mbo, ya mabota na yo nyonso oyo ekoya nsima. Oyo ezali elaka ya Nzambe azali kopesa na Abraham. Esengelaki Abrahame atosa elaka ya Nzambe. Esengelaki Abrahame asepte elaka ya Nzambe. Lolenge moko mpe yo na ngai lelo, ntango mosusu tozali mpe na kati na eglise, me tosala nano alliance na Nzambe te. Vi na biso ezali na bambruima, vi na biso ezali na matongi, vi na biso ezali na koloka. Bien aime, ezali ebele bakendaka na eglise, atikaka kindoki na porte ya eglise, akoti na nzoto ya pambe pavi, puete soki akuti na kati ya eglise wana bunzambe ezali nango te. Toyoka batemoignage ebele bakomisa bango basardine na kati ya baeglize, puete eglize ezali na molimo na Nzambe te, eglize ezali na alliance ya Nzambe te. Bandoki bakokota mpe bandoki bazalaka na kati na eglize mpo na kosala bisalasala na bango. Amene bamama. Amen. Na yango boyokani oyo Nzambe alakaki Abrayame tozomona yango mpe soki totangi makomi na kati na boyokani na Abrayame na Nzambe na bato na ye, boyokani oyo ekendaki kino na suka, boyokani oyo ebota mpe ba etape. Na yango lelo temi na biso ezali ke na 2023 sala alliance na Nzambe. 2023 sala boyokani na Nzambe. Kokota kaka mpo na loyenge te, bwana na bwana na tokota na loyenge te, bien aime, me Nzambe aza na posa. Tolobaki ke tozokota, tolobaki ke tozobima, tolobaki ke tozala ya kotelema, bien aime, me tozala ya kolala te. Eske ekoteli na yo bamama, okoti na songisongi, okoti na mabe to otiki mabe na 2023? Na yango lobi mama Ana atalisaki biso ndenge nini tokoki kokota na alliance, ndenge nini tokoki kosala boyokani na Nzambe. Lelo mateyi oyo ezali kokontinue ndenge nini tokoki kosala boyokani na Nzambe. Aleluya! Mbula ya sika, makambo ya sika. Yesu abwa, Nzambe abwakaki Satana na mabele. Bien aime, histoire ya Lucifer oyo boyokaka, Lucifer azalaki koadore Nzambe kutu koleka yo na ngai. Lucifer azalaki pembeni ya trone ya Nzambe na likolo. Me Nzambe tanka amonaki ke misala ya Lucifer ezalaki malamu te. Yo adorateur, olingi obotola esika ya Nzambe mpo na nini? Makomi ezali koloba na biso na, na Nouveau Testament ke mwana na Nzambe ntango ayaki awelilaki eloko te, bien aime. Me biso na ntango na biso tozali kowelila bokonzi. Olingi te ke pasteur ateya yo? Pasteur ntango azali koteya yo okokomisa Okokomisa ye moto mabe. Olie osala alliance na Nzambe, ozali kowelila kosala. Yango wana tozomona basali na Nzambe babima ebele. Mpo na nini azali kowelila lokumu? Mpo na nini azali kowelela dimi na offrande? Olie asala alliance na Nzambe. Ma alliance na Nzambe, bien aime, na ntango oyo ezali te. Moto na moto azali na posa bafere na ye. Amen. Amen, amen, amen. Yango wana Satana abambamaki na mabele, bien aime, mpo ete awelilaki, alingaki kaka Lisifere ye mpe akoma lokola Nzambe, mpo ete Biblia ezali koloba Nzambe mosusu azali te. Exode 20 na verset, haleluya, na verset 3, ke Nzambe mosusu azali te, bobele tozali kaka na Nzambe moko, Nzambe oyo ya Yisraele, ezali ye mpe asala likolo mpe na se. Na yango Nzambe ntango achangeaki nkombo ya Abraham, alobaki ke nazali kosala boyokani na yo na desanda na yo na mokili. Tanke mokili yango ya liboso Nzambe abomaki yango na Genese 6 na verset 6, ntango Nzambe anva aloba na Noe atonga masuwa, bien aime, aregretaki mpo na nini nasalaki mokili. Aleluya. Alobaki ke mpo na nini nasalaki mokili? Mpo ete bato ya mokili bazangaki botosi, mpo ete bato ya mokili bazalaki ntina te na ntango wana. Soki toyokaka mokili ya liboso ekufaka, bien aime, yango ntina Nzambe alobaki tolingi topona. Ezali na nini na lisese moko na Bibilia oyo elobaka ke totika nyonso ekola nzela moko, ya mbongo ya mbia, ya mbongo ya mbote, ekokola nzela moko wana. Nga moko mokonzi, ntango nakoya, nakoyeba kopona esika alobela. Nakozwa baoyo ya nga bameme, nakotia na loboko na ngai ya mobali. Nakozwa bantaba, bantaba bato bayebi Nzambe te, baoyo basini alliance na Nzambe te, akobwaka bango na loboko, haleluya, ya mwasi. Aleluya bamama. Mokili ebebisa boyokani, bien aime. Eske yo na ngai tozosala boyokani na Nzambe, to mpe biso mpe tozali kokontinue na potopoto? Tozali komona alliance ya Abrahame. Abrahame asalaki boyokani. Nzambe achangeaki nkombo ya Abrahame, ekomaki Abrahame, mpo ete azala tata ya nation. Nation wana ezali koloba tata ya mokili mobimba. Yango wana alliance ya, Noe, ya Abrahami na Nzambe. Asali alliance na Nzambe, asali mpe alliance na bato ya mokili. Bien aime, mosali na Nzambe moko te oyo akoki koteya mpo ete maloba azali koteya eyoki bato te. Mosali na Nzambe ateyaka to tata apesaka mwana toli esika mwana azali. Soki mwana azali pembeni te, tata akozala na makasi ya kopesa toli te. Aleluya bamama. Amen, amen. Na yango alliance oyo atalisaki na Abrahame, amonaki ka Abrahame okozala tata ya mabota ebele. Esengelaki aprepare Abrahame, esengelaki akotisa ye misala ya malamu mpo ete ntango akokamba mokili mobimba. Yango wana tobengami tozali badescendant ya Abrahame, mpo ete Abrahame akotisaki boyokani na motema na ye na Nzambe. Bongo sikoyo boyokani oyo ya yo na ngai tokokotisa yango mokolo nini? Mokolo nini tokokota na connexion? Na ntango tozali kokota na connexion ya internet, bien aime, toza na rapidité ya kokota na connexion ya internet, me na makambo ya Nzambe, mpo na biso toyeba Nzambe, Nzambe aza mosika na biso. Aleluya. Amen. Alliance ya Noe na Nzambe na bato. Bien aime, Nzambe akoki kosala alliance na yo, akotiela yo mpe bato bakozala pembeni. Alobi na yo ke alliance oyo ngai nazosala lelo, yo na ngai, na nsima ya kosala alliance oyo, akopesa mosala ndenge apesaki Abrahami mosala. Alobi okozala tata ya mokili mobimba. Awa mpe na alliance ya Noe na Nzambe, tozali komona asalisaki Noe masuwa. Bien aime, masuwa wana asalisaki Noe, alobaki kaka te ke kota kaka yo okende, po ete Noe Na mokili oyo ekufaka nauti koloba, Nzambe amonaki ke Noe azalaka moto malamu na bato nionso. Aleluya! Amen, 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 amen. Alobi ke mutu na nga tanke ozali mutu ya malamu, sala masuwa pe sala masuwa, kota na masuwa pona bibuele, pona bato bien aime. Bato oyo bakotaki bazalaki bana na ye, babengami pe descendant ya Noe na kati ya Bibilia. Kuna towuti komona descendant ya Abraham mokili mobimba, awa toye komona pe descendant ya Noe, mpo ete Noe asalaki mpe parti na mokili ntango asinaki alliance na Nzambe, na ntango Nzambe aponaki ye atonga masuwa. Bien aime, yo nani apona yo? Yo omema deja nani na eglise? Nani alanda deja bizaleli na yo? Bien aime, ole biso tobanda kolanda bizaleli ya mokili, toa na posa tolanda Yesu. Tozala na bizaleli ya basali oyo basalaka liboso, na basali oyo Nzambe asalaka na bango alliance. Na yango na 2023, bien aime, zala ya kotelema okota na alliance, zala ya kotelema okota na mosala. Soki oyebaki Nzambe te, bien aime, soki osambelaka Nzambe na se, misu na yo ezalaka na se ya libanga, Nzambe amonaka yo. Bongola motema. Noe asali masuwa, bien aime. Noe asali masuwa, bien aime. Nzambe abengi Noe mutu ya malamu. Alobi ke telema osala masuwa. Telema osalela ngai masuwa oyo. Na Genese 6 na verset 14. Noe eloko ya liboso asalaki, matoyi na ye eyokaki, makolo na ye esalaki nini? Etelemaki. Maboko na ye esalaki nini? Esalaki. Nzambe apesaki mitindo na Noe. Alliance ezalaki ke sala masuwa, zwa mabaya, zwa ba goudron, zwa soki biloko nini alobaki na ye, sala masuwa. Bien aime, natanga makomi, nayebi te soki masuwa esalaka mikolo boni esili, me Noe akokisaki mokano na Nzambe mpo ete azalaki integre, mpo ete azalaki mutu malamu, mpo ete azalaki na boni connexion na Nzambe. Bongo yo lobi tozalaka kaka connecte soki tobeli, soki tobelisi, bien aime, toye na ba sujet. Soki tobelisi na biso te, mikolo wana internet e mikolo wana priere eza te, me soki tobelisi tokomaka bandimi. Aleluya. Noe asalaki masuwa, bien aime. Noe ntango asalaki masuwa, Bible ezali koloba Noe azalaki respect na eloko nyonso. Tokokoma kuna na suka. Alliance ya Nzambe na Moïse na bato. Po ete Nzambe abandaki kosala kaka alliance te, katikili yo bato mosika. Ntango azosala alliance na Moïse, Israël ezalaki pembeni, bien aimé. Israël eza pembeni, po ete ntango ye asali alliance, alobi komoni na alliance oyo na nga tosali, bato yango yo okotambusa bango yeyo. Moïse atambusaki banani? Atambusaki bato oyo bazalaki ya Jacob. Alleluia. Libota Israel ezali libota ya Jacob. Libota Israel eza libota ya Isaac. Libota ya Israel ewuti na Abraham, bien-aimé. Na yango babengi Abraham tata ya bana ebele, tata ya mokili mobimba. Po ete Abraham moto asali Israel. Na nzela ya Abraham nde Israel esalami. Na nzela ya Abraham nde Isaac abotamaki. Na nzela ya Isaac nde Jacob abotamaki. Na nzela ya Jacob, Nzambe na nini? Na Genèse 32 abengi, haleluya, achangeaki kombo ya Jacob na Israel. Haleluya. Ndenge achangeaki kombo ya Jacob na Genèse 17, na Genèse 32, ndenge mpe akendaki kochange kombo ya Jacob ekomaki Israel, tata ya nation. Alleluia. Noa atongaki masuwa mpe arespetaki mibeko Nzambe apesaki ye. Arespectaki meme baniama, azwaki fimbu ta banda kofiakola baniama, bien aime. Me Noe alobaki na kimia nyonso, kimia oyo azwaki na Nzambe, alliance oyo azwaki na Nzambe. Bien aime, na ntango tozotala bato oyo basalaka mosala na Nzambe na kati ya Bibilia, malgre ezalaka baimage batielaka biso, attitude na bango ezalaki vraiment kolakisa ke bazalaki na alliance na Nzambe. Bien aime, lelo na ntango oyo ozomona profete, profete misu kaukau lokola moyibi, ozomona bantoma, bantoma misu kaukau lokola bamiyibi, ozomona pasteur miso ezali kaka ngwa lokola moyibi. Bien aime, me na ntango wana, ntango ozomona image ya Moïse liboso ya bana Israele, Moïse okomona face moko tranquille. Bien aime, alleluya. Amen, amen, amen. Toye na alliance ya David. Bato basalaka alliance bazalaki ebele, me soki tobandi kotanga bango ntongo ekotana ti lobi, tokokoma le 4. Bien aime, toye na alliance ya David, Psaume oyo ebengami na Banzembo 89, Psaume 89 à partir ya verset 1 ti na 53, po ete soki tobandi kotanga, bien aime, ekosala biso molai. Alliance ya David na Nzambe. David azalaki na promesse ya Nzambe. Tozomona libota ya David ezali libota ya royaume na kati ya Bibilia. David asalaki alliance na nzela ya loyembo mpo na kotombola Nzambe, mpo na kopesa Nzambe lokumu, mpo na kokumbisa Nzambe, mpo na kopesa ye masanjoli, mpo na konetola yo. Bien aime, David azwa azwa te, abandaki koadore Nzambe na kati ya motema na ye mobimba. Tozotala oyo elekaka te, yo na ngai totala oyo tolekisa te, totala kindumba tosala te, totala avortement tosala te, totala mabala oyo toboma te, totala bana oyo toboma te, totala bato bapesa topesa poison te. Me na ntango tozali kotala baoyo baza lelo, toza na temps passé te, tozali na temps présent. Bien aimé, tika ke tomema future na nzela ya alliance. Halleluya! Tosala alliance ya sika na Nzambe mpo na tokɔta nango na 2023. Alleluya! David ayembelaki Nzambe. Nzambe abengi David ke David azali motema na nga. Bien aime, moto azalaka na kindumba, moto abomaka Bafilistin, moto oyo abomaka soki banani na Bibilia, me Nzambe tanke azalaki motema na ye, aye kobenga ye ke mutu aza motema na ngai. Bokoki kotala yango na Acte des Apôtres. Alleluya! Bokoki kotanga yango na Acte des Apôtres 13, 13 na verset 22, Misala ya Bantoma 13 22. Mutu azali mo, mutu azali motema na nga. Bien aimé, Nzambe atalaki oyo David asalaki te. Soki tozongi na mokanda ya Matthieu, tozali komona David azali mwana na Nzambe, mpe Nzambe mpe Yesu azali mwana na David, po ete Jésus Christ abotami kaka na tribu ya Israele, na libota ya Abrahami. Bien aimé, soki botangi yango, alleluya, soki botangi yango na Matthieu, na Matthieu 1, bokende kokuta Abrahame, Yesu, David, Joseph, Marie, Tamar, Ruth, Boaz, bango nyonso baza na tribu ya Jésus. Alleluya! Amen, amen, amen. Moïse asosolaki alliance ya Nzambe, alliance ya Nzambe oyo asalaki na Abraham, na Jacob, na Isaac. Lelo, bien aimé, tolobaka te ke oh, Nzambe ya profete Isaïa, Nzambe soki ya profete nani, Joel, me awa na Bibilia totangaka alliance ya Abraham, yango nde moto ekende liboso. Totangaka oza Nzambe ya Moïse, oza Nzambe ya Abraham, oza Nzambe ya Jacob, oza Nzambe ya Isaac. Likambo oyo biso nyonso yango tolobaka. Mpo na nini connexion bien aime? To se connecte na Nzambe, to se connecte na mokili te, mais to se connecte na Nzambe. Oyo aza na connexion na Nzambe akolonga bien aime. Yo oyo oyebaki Nzambe te, yo oyo olingaka koyoka makomi na Nzambe te, kotikala nsima te, telema. Ebele bakendaka eglise bien aime afungolaka bible te. Namona bato na eglise mbula na bambula toza na eglise me namona esika bafungola makomi te. Aleluya bamama. Amen, amen, amen. Bamemaka bible te bafungolaka makomi te bien aime ata oyebi kotanga te zala na bibilia na yo pembeni fungola bibilia na yo okomprendre okomprendre eloko te bibilia na yo ezalaka ya kofungwama ebele bayebaka ya kotanga nzambe aespire ye apesi ye verse apesi ye makomi abandi mpe kotanga abandi mpe koteya bien aime toza na mama moko Je l'aime beaucoup. Toza na mama moko ya Ini Maurice. Tozalaka na ye awa na Suisse. Ayebi kotanga te. Me mikolo nyonso azalaka na Bible na ye. Soki bapesi chapitre, apesi yo Bibilia na ye, o asouligne esika bazali koteya, azwi mwa papier ya moke, akotisi wana. Mama wana eglise efungwama na konti ya na lingomba na biso awa, eglise efungwama na kombo ya mama wana. Na ini Maurice soki abandi koteya liloba ya Nzambe, soki abandi kobondela bien aimé, c'est merveilleux. Bato basala alliance na Nzambe bazali. Alléluia. Amen. O nakoteya te mpo ete nayebi ko, ko, nakoteya te mpo ete nayebi kotanga te. Mama, bakotangela yo makomi, zala na Bibilia na yo, bakotangela yo makomi, otie mpe makambo batangi na motema na yo, okei mpo obandi kopreshe bato, obandi koteya mutu mwa ya comprendre yo otangaka te, eza te. Mpo na nini? Inspiration. Mpo na nini? Alliance yo osala na Nzambe. Aleluya ba mama. Amen. Noe mpe asalaki alliance na banyama. Alliance ya Moïse na Israël. Tozomona misala nini Israël, is, eh, misala nini Moïse asalaki. Tant que Moïse azalaki image ya Nzambe, mpo ete nyonso Nzambe abandaki kolakisa ye, yango wana azalaki kosala. Bien aimé, Nzambe alataki Moïse, Nzambe alataki Moïse mpo na kosala mosala na ye na mpo na bana Israël. Alliance ya Moïse na Nzambe ezalaki na suka te. Alliance humanité na desanda ya Noe ezalaki ya suka te. Noe akotisi bato na masuwa, Noe akotisi bibwele na masuwa, Noe ti akendaki kofungula masuwa. Azwaki fimbu ta fiakola mutu bien aime lelo biso soki ozwi esika ya musala meme ba ndeko na yo africain yo osalaka bango okomisi bango lokola torsier mpo na nini yo bapesi yo na premier place okomi ko manipule meme ba ndeko na yo ba africain bien aime tosala alliance na nzambe totika mabe kokota na mabe na 2023 te Bien aimé, oyo nyonso okanisaka ya mabe, bwaka yango na 2000, na, uh, tika yango na 2022. Yo nde kota na bosembo, kota na libota na yo, kota na, ma, na mabota na yo, sala alliance na Nzambe. Bien aimé, na kati ya alliance wana, bana na biso, ata omonaka bango na eglise bazali kosakana, bamama bazali kosambela, baza na kati ya alliance, bayebi makambo ya Nzambe. Aleluya bamama. Alliance ya Noe, alliance ya Jacob na Israël na Nzambe, alliance ya Moisaac inconditionnel. Zala fidèle. Moisaki wana inconditionnel ezali kotalisa biso ke topusana liboso na Nzambe, tozala fidèle liboso na Nzambe. Hallelujah. Exode 19, 24. Alliance humaine. Bien-aimé, boyokani ezala kati na biso. Tolingana biso na biso na bolingo ya solo. Ngai nazongisi maloba epai ya mama Kis akangi prière na biso. Hallelujah. Okangi prière na biso mama na biso, okangi pe journée na biso, otiki journée na maboko ya Nzambe. Amen. Mama, merci mpona kopesa nga liloba. Totonda Nzambe na maloba apesi biso. Koloba na biso tozala na baalliance. Kobanda na koko na biso Abraham, ndenge mama na biso Makiesa alobi, Nzambe abimisaki Abraham na mboka tata na ye mpo asala alliance na ye. Yango lelo libota bana na Nzambe tozali. Po te Abraham abotamaki na libota ya bato oyo babandaki kosambela nzambe ya bikeko. Tata ya Abraham azalaki nganga kisi, azalaki magicien. Me Nzambe alongolaki Abraham na ndako ya magicien, abimisi ye na mboka wana, alobi bima, ngai nakosala alliance na yo. Yango mpe Nzambe abimisa yo na ngai mpo te asala alliance kati na biso. Nango tosimba alliance oyo malamu, tobongeli na nkombo na Yesu. Yawe, merci Nzambe na bomoi. Papa, liloba na yo eyaka pamba te. Liloba na yo eyaka mpona kotonga kondima na biso. Liloba na yo eyaka mpona kolakisa biso nzela malamu biso tokoki kolanda. Liloba na yo eyaka mpona kokorige esika wapi biso tokweli. Liloba na yo eyaka mpona kolendisa biso ete kondima na biso ezala makasi. Yango papa, merci na ntongo ya lelo na koloba na biso ete tozala na alliance. Lolenge yo osalaki alliance na Abraham, osalaki alliance na Noe, osalaki alliance na baprofete ebele oyo balekeli biso liboso. Nzambe oyo biso tozo kolanda lelo oyo, mpe lelo oyo biso toyei kosala alliance na Yesu Masiya. Nzambe na bomoi, salela biso tozala na alliance oyo makasi. Alliance eza eloko oyo ekatanaka te. Tika te alliance na biso na Yesu Masiya, na nzela makila oyo asopela biso na Golgota, asombelaki biso, alliance oyo ezala kino na éternité. Nzambe, yikisa biso mpiko mpo tokoka kolonga na alliance oyo biso tosala na Yesu Masiya de Nazareth. Yango papa, totondi yo, tokumisi yo, totondi yo Nzambe na liloba motuya ya kolendisa biso ete mobu oyo 2023, alliance na biso ezala ya makasi, ezala ya molende, mpe ezala ya kokoka na miso ya bato mpe na miso na yo, Nzambe ya bomoi. Papa, totondi yo, totondi mpona mowumbu na yo, mosali na yo, mwana na yo oyo alobi ya mingi. Papa, kanisela ye eteni ya zomi mpona ye alobi mpe ya libwa. Biso toyoki, koyoka na kobomba kaka te, me koyoka na kotia na misala. Kolopesa ye kimia, santé malamu, pambola ye, tondise lisusu na barévélation po te Nzambe, mpona kolesa bapate mpe mpona kosimba mosala na yo kino Yesu Masiya okoyela biso. O Nzambe na nguya, papa, tolobi merci. Toza kati na mabondeli. Tika te Nzambe otondisa mama moko na moko, tata moko na moko kati na chaîne oyo toza nango kino 12 heures. Tomikabi epai na yo. Tika te alliance na biso ya chaîne oyo, Nzambe, ezala elongo na yo, Yesu Masiya. Papa, tomibomi nzala te mpo tozangi bilei. Non, tomibomi nzala te mpo tomonisama lokola bascribe, bafalisayo oyo bandaki komilakisa ke bango bato bayebi kobondela. Non, papa, liloba na yo elobi na biso eza na makambo mosusu tokokoka yango kaka na kokila nango. Papa, tozokila na ntongo na lelo mpo na alliance na biso na yo, Yesu Masiya. Tozokila na ntongo na lelo mpo na alliance ya 2023, na kobanda janvier kino na suka ya décembre, le 31 décembre 2023. Alliance na biso ezala makasi. Kasi oyo ya biso bandimi esuki kaka na 2023 te. Alliance na biso eza éternité à l'éternité, kino Yesu Masiya okoyela biso, kino tokokende na mboka ya bokonzi, na Nova Jérusalem. Tozala kaka na alliance oyo Yesu Masiya opesi biso yango. Papa, salela biso na kokila oyo. Pesa biso bilei ya molimo, pesa makasi bato tozala na posa kotanga liloba na yo, toméditer liloba na yo, totika ta na distraction te, kasi totika ntango ete Molimo Mosanto na Nzambe okamba biso. Papa, totondi yo, tokumisi yo, Yesu Masiya, Nkolo na ngai. Totiki reste journée oyo na maboko na yo, Nkolo na ngai Nzambe. Mingi na biso mpe bakoki kokota te. Oyo oyebi, bamosusu bake misala, bamosusu bake na banzela ndenge na ndenge. Nzambe, esala na bango elongo, Nkolo na ngai. Totondi, tokumisi. Tokumisi yo Yesu Masiya, toremercie yo na mokolo opesi biso na nyonso oyo tokoki kosala. Nzambe, tokabi na maboko na yo Papa, tokozanga kotonda kokumisa yo te. Soki opesi biso so ntango na 12 heures, ntango tokozonga so kati na esika oyo mpona kofongola jeune na biso, Papa, tokoloba kaka merci epai na yo Nzambe. Papa, tokotombola nkombo na yo, tokokumisa yo, tokonetola yo mpe tokosanjola yo. Yango tosele journée na biso oyo na makila na yo Yesu Masiya. Tokangi, tosele bavie na biso, bacorps, âme, baesprit na biso, bana na biso, bandeko na biso, bakoko na biso, misala na biso nyonso oyo opesa biso, bavie de prière na biso, vie ya méditation, tokangi yango, tosele yango na makila na Yesu Masiya de Nazareth, Nzambe ya bomoi mpe ya solo. Yango tosengi bongo na nkombo moko kaka ya Yesu Masiya oyo azali mokonzi mpe mobikisi na biso. Tolobi merci Seigneur Jésus Christ. Amen, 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 amen. Amen. Mbote lisusu. Mbote. Mbote ya misato. Esengo kozala kati na Yesu. Totondi Nzambe na biso na nkombo misato oyo apesi biso mokolo na lelo lokola mokolo ya misato na mbula ya sika lokola likabo. Totondi ye na nkombo misato, Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu. Toke na mbala liboso, na mbala ya mibale, na mbala ya misato. Agra. Agradecemos. Tomitondi mpe biso moko na nkombo moko kaka ya Yesu Kristo. Tokei toya. Toyangali. Ezali mpenza esengo.